Ntongo nini osalaki te, yaya, mpo lelo nakoma mozwi ye? Nini osalaki te, Yesu, mpo lelo nazwa bonsomi? Nini osalaki te, yaya, mpo lelo nazala considéré? Benkamwa! Benkamwa! Tata. Nga natoka mai lobi. Ntango mai yango, tata. Kala koluka mai. Nga azozela balobota baya toki ezamba. Mama na yo ayelaka te, aye makasi. Yo soki ozwa banani, nayebaka te. Nalamuka etongo, nazalaki kobondela, tata. Tika na nkawula yo wana, na nkawula ya ngoyingoyi wana, nga na yango na kalawa te. Lobota. Saa tokende. Bana boy. Tata, nga naki ezamba. Ah, yaka. Fu. Nkela bokebela ndati ugomwara. Tokenda lelo, tokobalola mabele te. Eh, tokeka. Oyo omemi yango mpona nini? Zongisela yango. Lelo tokobalola kaka mabele. Likambo asala noki, lelo tokokende elanga na ngai, oyebi. Tokei. Lelo eza elanga na ngai. Lelo tuna. Yango okiti te. Naza na besoin na pasola sikoyo, bongo otikala kotia kafe wa wazabanga mwana oyo goyi goyi. Kala wana mpenza mpe nga na nke nauti mai mpe na ye. Wazabanga, wapi yo? Naza na nsima. Oya na nsima. Kala wana kafe otia na moto te, okwela nga ata ntuka wana otiela nga na moto te mpenza. Nalobi moto kutu nga moko nazosala. Kita kuna okatila mbiso mbila oyo eteli wana. Zwa liseti wana, kende kata mbila wana eso etelaki, oyo eza na se kuna kote esobeko, papa. Tata, mbilo mama alambi lobi elekisi nga libumu mai te. Natindaki yo bolongo modele wana, olia epolu mabe, olia mbila mabe, asasi mbila butu butu butu. Tata na yo aya na tela misine wana, pesa ye tela misine. Mama, oponaka mpe mbila yango, oponaka mpe mbila ya malamu olamba te. Tata, pesa ye tela misine wana te, amela te. Ah, boniki goyi goyi boyi kodi. Kende na zamba, zwa bitsubi tsimba na kuna na mikhombo kuno, soko lia libumu kukita te. Ha? Boniki goyi goyi kodi. Kwa kaka zongo inene mpe yaka kuna esika okokende na jamba, ye nde likambo na kobanga. Ekobeta na likolo. Eh. Nzete eza ya mobisho. Mais nani? Boti papa. Euh, sanga nini tumba? Yo ke zamba te. Ngwanzo. Eh. Mobali nini na mboka atikali awa? Bango nyonso bakete zamba. Ndenge wana te. Mosusu ake bilanga, mosusu ake peshe. Tombako. Mayele na yo yango ya butu. Oye napesa yo tombako. Mpo na kosala tombako na yo mayele eza te, me na mayele ya kindoki oyo mboka mobimba eyebili yo ke yo oza ndoki, osilisa famille na yo mobimba na kolia tombako, bala obala te, mwana mwana te, elanga elanga te, eloko moko te, ata lelo yo soki okufi awa. Longwa, longwa. Mpo na tombako osilisi maloba. Longwa Ngwanzu, longwa. Nga nayebi te na mboka oyo nalia mbumbukela to nga moto na boma zozi eh, nasali nini nga na mboka? Soki omoni mutu nanu akufi te batu bakoma okima ye c'est la mentalite. Ah! Changer! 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 Boni papa? Na lupango na nga koyaka te, koyaka te. Kaka boye. Bima. Mbata ashala. Ah. Ah, panga. Eh. Boni panga. Ah. Vraiment. Nga na yo oloka ntombako. Ntombako. Mwa ndambo oyo natikalaki nango yango oyo. Mais faut ozwa kaka moke. Tombako yango eza nango mingi te. Mwa moke kaka. Hum, oyo ya makasi. Hum, tiela nga ndambo eza ya makasi. Soki omeki okoyoka mpenza vraiment mwana akomi yeba deja kosala tombako. Ah. Baloka. Hey, akeye. Tata oyo amisosolaka te na mboka pourquoi balingaka ye? Yo tongo tongo ye. Oyo yo yo napesa etombako. Bala alingi kobala te, bota alingi kobota te. Esika pe abimela tribu na ye ti lelo toyebaka te. Soko to controle bien na mboka oyo okoyoka soko azalaka nani soko azalaka nani. Mbarashe na ngai naloba na yo lenka. Baro boye. Tala ndenge azokende. Ale. Moro yo otambola lokola le bar. Oso obimisa deja maloba na ye ke aza mutu mabe na mboka. Oh. Tusi toyebi professeur chef de maître. Oyebi likambo ngai na yawa mbarasha. Ngai nalole na buru nalole ndoro. Oh. Ale tika te. Oya moro eh. Tika. Ngai na moro yo ya na bentambo ya banzoko. Okamati yango kak. Atala mbarasha na mokolo ya lelo yo okosepela. Panga, nayebi ke maloba na yo ezalaka ata mosusu ekokisami, ata mosusu ekokisami te. Na makambo ya ba ndoto, cote na ngai esimbaka nango te. Po osi otinda ngai, olobi ke papa lamuka 4 heures. Nalamuka 3 heures 30. Kende na ebale esika otiaki mitambu, okende kokuta ngandu akangama. Papa nakutani mitshopit. Ah, yo moko yo olobi okelaki na nini na 3 heures 30. Ngai nalobi yo na nkama 4 heures. Yo kela 3 heures. Kasi mokolo mosusu bokondima nga. Papa Nganga. Bokondima nga. Omoni makambo ndenge ezalaka na mokili ya papa. Soko Nzambe alamusi yo deja, yeba oso ozwi nyonso to yo oza nango besoin. Hein papa? Kongo. Ochoki na nkongo? Ekati na kolo. Po nkonsembe. Kobanga te, sunga ngai. Biso na bino toyokanaka te. Sunga ngai nakokufa ata makila ndenge kotanga. Soki bakuti ngawa. Sunga ngai soki otike nakokufa ata makila ndenge kobima. Sunga ngai. Sunga ngai. Sunga ngai. Eh, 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 eh. Sala mbango mbango. Eh, eh, eh. Ndoki makila. Bakoya te. Soki bakuti nga mabe. Bakuta yo te. Eza mokolo ya zamba oyo kuna. Eza mokolo ya zamba oyo te kaka nayaki. Ndenge nakangi boye makila ebima lisusu te. Ye alembe osala mpasi wana alembe. Bakoya te. Pasi ekiti moke. Lokola nasali boye pasi esili. Pasi esili eh? Merci, merci Michel. Comment ah. na nani? Nkoma na nga Bodo Lilo Bokabela Mwepeke Ntomolo Mokutu Yame Njompa Mola Monsia Ngwa Monsia Mvula Monsia Njokale na bokuse Bodo. Ah? Lokola nasali yo boye esili okoyoka lisusu mpasi te. Merci. Kayanka, kayanka tobina ye, kayanka tobina ye. Ye, ah, Yesu melengele nswe. Apula. He, uningele na bodo. Apula yo koyi wa bulu. Ye. Mokolo wana nani na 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 butu nakomona yo ya kobina ya kobina nani. Ye, nga namoni mabina etoki mbonda dudu dudu du. Apula, apula ya konengisa nzoto lokola mwana mwasi. Kia. Natali yo bozali te ngai boni boni moninga na ngai ye te mbonde obeta babina kitoko moninga. Non non nzembo nayo ekolinga na ndako yoka ona koseka ye nzembo nini? Papa gona na babakeze bambula panda ibela ona moyene nzambe papa obatelaka yo papa bundakeze bambula panda libe papa oba ngela ye kotala na mosika Namona kaka polo ye oyo koningisa nsima lokola mwana aya kobela mapoka ya mboka. Ebongo mama osalaka maboko. Eh, nani batomboki na mobina. Mama na nani mama na baula. Mama na baula. Eh, kia kia esomo. Wendeko. Tika. Ting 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 ting. Moninga na nga poto ezali nga. Ting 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 ting. Ting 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 ting. Ting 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 ting. Ting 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 ting. Ting ting ting. Eh, apula. Apula apula apula. Tika. Lere moko namonaki yo na mosika. Mm. Yo na mwana wana na nani muna coin bokendaki wapi? Nani modire? Na nsima ya ndako bokendaki wapi? Ah. Eh? Tozalaki na mwa masolo mo moke na nsima. Ah, apola. Ah, keba. Wana mwasi ya bodokoro. Yo oza moninga na nga poto. Ah! Ezalaki ka lisolo moke. Ndeko ya ndeko ya mokona wera. Yo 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 oye kotuba bakoboma yo mbaka. Hanga ya sakana. Ezalaki Oye- moke mboto. Oye nkoma benga ye l'etat. Ah. Ah, yo yo sakana na ndeko na ye. Nga na ndeko ne likambo te. Eh. Baninga baya kobina nzinga nzinga na mbonda bino bino boke kobina na nsima ya ndako. Bonga polo oyebi nga nayaki te mpo na nini? Ah, nga namoni kaka yo osengaka neti ozala bokono obeli o boni. Oyebi mokolo wana tokabwanaki na yo nga nakendaki nalobi nakende kolanda mwa na mwa mitambo na chaki. Apula nakomi boye motambo moko namona kokoma nakomi boye mbolo akangamaki oyebi ke akimi. Kia. Oyebi ke nsinga wali ekangama ye na nkingo ekangami ye na lokolo. Kia. Kokoma kaka na ye kokoma boye ale apumbuki. Ntango apumbuki nga mpe napumbuki. Eh. Tolandani mbangwe. Okangi mboloko. Nakanga wapi? Wa, wa, wa. Toloba kaka te nakangaki mboloko eh, na ndenge mosusu. Oh, yoka nanu te. Kokatisa kaka na ya kokatisa mai ya mankende wana. Eh. Oye mai ya mankende wana kote ya eh, Kote ba mushefula. Eh. Mbala moko nayoka mongongo ya mboloko ya moto, enfin mongongo ya mwana mwasi moko ya mboka wana. Pa natala mwana mwasi meo, mwana mwasi wana otala ye mbala mibale te. Wapi? Na mboka ekela? Eh, na mboka ekela ko. Mwana mwasi wana okotala ye mbala mibale te. Oyebi nkoo na ye? Nkoo na ye lobota. Yo boza mboka kilo, oyebi ntina nkombo na ye? Ome tokutanaki ajoki mpota, nga nake nasalisi ye na mpota, nasali mabe. Quoi? Yo kanisi na mboka ekila? O bongo moto aye na mpota, natika ye akufa. Nayoki mpe apeleli moto aya koya te. Nakei. Me kotala kaka natali mwana mwasi wana nasimbi ye. Apola. Tala, nga so na kuba na ko. Moto. Bosa mboka ekila. Eh, tala. Bolingo ya na ekila te, nga so na kufa. Eh, so na kufa na kufa na. Yo bosani bekila bokoko na biso banda kala ke biso na bango totalanaka te. Ah, Yo kota na mboka wana otuni mwana monsinga na bango. Apola, apola. Oyebi bankoko na biso mpe lere moko mpe bayalaki na politike mabe. Mpo bankoko ya kala bayalaka soki bamoni ntango ata babikela ya biloko ya kolia. Soki bameki nkobe bamoni nkobe ya elengi mingi, ale mbala moko baprofite bapesi yango ekela. Oyo bamama bakolia yango te. Soki bamoni ntango mosusu nzombo eyali malamu, ntango bameki, ah, bamama bakolia yango te. Nde yango nga namonaka, tala binemi na biso na mboka wana eyali kaka biloko moko ya bongo. Bamonaka basi ya kitoko na mboka wana, nde yango balobaki te biso na bango toyokanaka te mpo ba jeune bana ya bino biso bilenge tozwaka basi ya kitoko te. Nga nayebi mayele na bango. C'est vrai. Nga soki nakufa nakufa. C'est vrai Bodo. Oh, mais comment, mais comment? Et puis ndenge namonelaka. Nga namoni Bodo yo olingi soki koyoka makambo moko oyo te. Ndenge namonelaka. Et puis yo kondima kosalela makambo oyo biso to bango toyokanaka te. Yo kwa mwasi wana oyeyi nkila. Nakokwa ye. Tia! Bodo tika! Mama na ngai. Tika moninga na ngai. Nga namoni Bodo yango banda ntongo nga na yawa nakokwata mbisi te. Motutu na yo wuti na yo na mboka banga. Wana mababe na yo moko babandi kolia babandi kolia. Kia! Bandeko! Wa libundu. Eh libundu. Ah, tilapia, tilapia. Mais comment? Bodo kui libundu. Ah, oya komona bangenge ya mwana moto. Nga na yo banda nkala nakokwata mbisi moko. Ah, yo ya moto ya botutu di. Yo okendaki na nsima ndako okendaki kosala nini? Eh? Wo. Ah. Ok. Kia. Libundu eh. Okima kokima kokima. Tolambe na bezia. Eh, mais comment? Kia. Ah, ebongisami nyano. Yeah. Ah, mpambo esili. Ah. Amoni to mpema. Mpambo mpe esili. Ah, tokende na biso kaka. Bongo tosala boni. Kwa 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 kwa. Apula. Kwa. Apula. Omoni lisolo nga nabeteli yo. Esuka awa na mai. Ah, oyo ya mwana mwasi wana eyala tete o ekoma na mboka apula. Soki lisolo wana ekomi na mboka mama na ngai. Ah, yo, yo okomona ndenge okomona ndenge nkana na ngai yala. Wana ye makambo ngai akoki koloba te. Ah. Mpamba te soki eye mabe na mboka bakoloba o nga mpula moto alobaki abete eh, pardon. Ah, ah ngai napekisi yo be mboka oyo mboka ekila. Ah. Biso na bango totalanaka te oyebi. Ah, ah yo mponi mwasi bonzenga be na mboka kuna kia etali mpe yo moko. Euh. Bodo! Bodo! Apola nini? Yoko mona, yoko mona. Nini? Kia! Apola! Kia! Eloko ya baluka yango na bampaka ya mboka. Kwa, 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 kwa. Tala, pesa, pesa, pesa nakende kobomba, pesa. Oh, Apola! Tik. Omoni makambo na yo te, Bodo. Kwa, kwa. Ngai amema wana mokonzi ya mboka. Oh, eloko biso totwa tolokoti omema na mokonzi ya mboka mpo na nini? Otwe. Omoni eh? Kamata mbisi na. Ah, Apula omoni eh? Apula okomi kokabola eh? Apula! Apula! Ozoloba te. Oyo mwana mobali. Otali mwana mobali. Yo ozalaka moseke likambo. Tala, yoka nga nano koyebisa yo te. Nini yango susu ozobangisa nga bo nini? Nayebisi yo likambo ya pota oyo te. Zanga na ozalaka bopwani lobaka mbala moko. Zela nga nayebisa yo. Nani? Mwa mbala mboko. Aza ya mboka oyo ya ngambo e. Lobota mama nzambe o. Nabanga makambo te. Nabanga makambo nga nazoki nakobenga boya e boya e moto akoya te na mwana mwa mobali wana aye kotala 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 nga yaka yaka nakokufa. Likamwa mama e kaka kosimba ya pamba azwi nga lokolo anyololi lokolo anyololi lokolo anyololi lokolo. Yo ozalaka bosiko si olingi mwana mobali oyo. Nalingi ye. Nini? Lobota. Oh, kei. Nasi na tala natongi. Tonga, tonga, tonga mpenza tonga tonga. Ndenge nini? Bokela mai. Etali yo tata boni? Tokeyi bikambo oh. Biso na yo totanganaka te. Mokolo mosusu oye na nzela na biso nakofunda yo na tata na ngai. Eh. Yango ngai nakoma enemi na bino. Mboka mobimba soki napesi mbote bokimi, napesa mbote bokimi. Ah. Ata Adamu to aliaka mbumbukila nayebi te soki ngai nasali bino nini na mboka oyo. Eh, nani? Eh, pardon. Hein? Eh, yaka nani? Ngai? Eh, yo. Eh, pardon. Namoni nchitu na yo lokola na nano namona te na mboka. Oza mpaya? Eh, naza mpaya. Yo ovandi place nini? Ngai? Na ndako nini wana? Nasuka kuna, nasuka mboka esika mama asalaka masanga. Ah, ma Therese oyo asalaka nini? Lotoko? Eh, oyo asuka ah. kuna. Bon, nga nani kombo na nga Ngwanzo. Mboka mobimba soki otuni koko Ngwanzo, koko Ngwanzo eza ngai. Ah. Ah. Oyaki na butu? Te, naumeli moke deja. Ah. Ah. Ba, nalobi eh. Nani, mama na bino mokolo liboso ntango to- Kosimbaka te. Lobaka na monoko na koyoka, kosimba te. Esala eloko te. Eh, na mboka oyo mama ndenge oyi oza mopaya. Keba na basi ya mboka oyo. Keba eh, ngai ndenge nazali awa nabali nanu te. Nde kitoko na yo ntango nakomi awa namoni ntango oza koya na kantine ngai nalobi te oyo mwasi te babuta yo bien. Nalobaki kosimba te. Ah, mama ata nasimbi oza Ah, kitoko. kosimba te. Ah. Okoloba monoko te. So olobi na monono oyoka basimba moto na nzoto te. Ah, nasali mabi te nalobi ayaka nanu na tala Mama yo ba nanu balinga yo te. Naza kosala boye po kaka na. Nabi kosimba oh, oh. koyoka te. Na boyi. Eh. Tala ye kuna nde oza nana okenda wapi? Eh. Ah, na mboka bayibisi yo ngwanzo te eh? Yes. Boye! Nakufi ye! Boye! Bandeko boye! Ah! Boyo! Nakufi ye! Nakufi boye! Ah! Nakufi ye! Boyo! Nini? Nakufi! Nini? Nayebi te! Bobi! Ah! Yo nyoka. Nini puto osali? Ah! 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 Kama zela. Ah! Malembe! Simba Malembe! Ah! Malembe! Ah! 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 Tanga mwa bato. Mwana bato eh, baswi ye. Baswi ye. Eh. Yo! Yo! Ale, tika mwana bato. Ngai nalobi na yo suka kuna. Awa, namona yo na lopa oyo te. Eh? Yo! Tanga baswi ye nde na nyoka. Hey, bana. Eyale nkama nyoka te. Ezali nyawa lifelo. Hey. Eh! Keka! Ngeba laba yebo go bor banda tibo. Ngeba laba yebo go yebo wanda la yebo go morba. Ndeba tibo yebo laba go yebo lende go. Ngoba yebo la ndeba yebo tibo go. Ngoba ye yebo go. Go go laba yebo laba. Go laba yebo. Go laba laba yebo ndeba tibo go. Go laba yebo la nda genge wa wa bar. Eba karwan ge wo yolo. Hey. Ngwachungira lobra yo yelen kamum te. Gwa ye mor ba ye wa wa le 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 le. Ngo le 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 le. Ke la ba ye wo mor ba ye ba lande ba je je. Go mor mor ba ye ba lende di ba wor. Ke la ba yo yo ye wo wal barum ye ba je. Yabe. Hey! Hey! Ah. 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 Okomona ngai bato baya te. Lelo mama na ngai ake na zamba elubo akei loo lelo aza wa te yaka. Eh, Lobota yambi yambi eh, Lobota boni mpota esila ah, boni ngai nayebisaki yo te ndenge natiaki yo kaka bankase wana ya mbonzimbonzi wana donc eh, nayoki kaka ekokufa. Nakanisaki nakomona yo lisusu te. Ata ngai mpe banda mokolo wana namitungisamaki mingi. Mikolo oyo nyonso naya kolotalota kaka yo, naya kolotalota kaka yo. Okomona lere moko naloti toyali biso mibale na kati ya jelo, eh, toya kosakana. Sikoyo soki natali, nalamuki, nasutuki na ntongo, ngai nalobi me biso na bino toyokanaka te. Sikoyo ngai ntango namoni bo ngai, en tout cas mbala nsima soki tokutani, il faut nayebisa yo vraiment. Nayebi te soki bikila yango tokoki kofuta yango ndenge nini, soki tokoki kosomba yango ndenge nini. Nga na yo toyala makwela. Eh, eh, yango moni na ndimi vraiment soki bakokanga nga bakanga nga kaka mpo. En tout cas motema eya kobonga te. Nga mpe motema eza kobonga te. Omona kokangaka yango boye, oya kobela, oya kobela lingundu ya motema mpamba nani akobengisa nga na kati ya mboka. Sikoyo tosala ndenge nini? Tokobanda komonana ndenge nini? Nga namoni lokola ya makambo ya bolingo. Totunana mituna te tokomonana ndenge nini. Tomikomisa kaka lokola makasa ya nzete, biso makasa ya nzete oyo ekauka. Bolingo na biso eyala lokola mompempe. Esika nyonso mompempe oyo babengi nkombo bolingo kokumba biso, eh, toke kaka. Nga mpe namoni kaka bongo. Eh, Lobote, namoni yo lisusu bien lelo. Nga nakoyoka yango soni mpe nakobanga. Te, kobanga eloko te. Soki kasi ba eh. Te, toya mikolo. Toya mikolo tokomona kaka ndenge ndenge nalobi kaka mompempe ekokumba biso nzela yango ekolinga. Nzambe mokolo na ngai kobotama ngai naponaki yango mokolo ya lobiko na ngai mpe ngai mpe moto nakopona yango Nzambe kasi liloba na yo moko ebongi mpo na ngai. Alléluia, oh, oh, oh. Alléluia, Alléluia. Ah, te mama ngai nalingi na ngai te naboyi longola nga bilamba olatisi nga boye mama mobali ya mbota si alowala aza mabe ngai nalingi ye te mama ngai nalingi na ngai te nalinga ye mpo na nini mama longola ngai elamba na yo longola ngai elamba olatisi nga mama ngai naboyi ah lubota oyebi ke bamemi biloko oyebi ke bantsamba biloko nyonso bamemi oza koyeba Hmm? Aza mpe nkulu hmm? Ye moto azalaka pembeni ya tata na yo basololaka malamu mwana mobali wana kitoko eh? Olinga ye te lokola koma okolinga ye hmm? Mobali kitoko ayebi koloba mobali soki akoti ekila oyo okokondima te akobima na banyama tala mobali makasi mama babalaka mobali na makasi mwasi na makasi nakobala ye nakoganga nakobala ye te ya ye kotuna ngai te ya ye nakokende te nakolongola bilamba oyo olatisinga longolanga bilamba eh? Mpe bilamba kaka boye mama nakokoka kopema te mama ah, nga nakokende kuna te tokei kozwa ngai mabe mama nga nakokende nabeta yo nabeta yo nakobeta yo eh, nakobeta yo nakobeta yo eh, yo eh! Libote kende kima okuya eri nzala ekokoko kozonga Mama Sonie. Mama Sonie. Hey. Nzambe. Papa. Ah, mama awuti koloba na ngai mwana na ngai ya mwasi bokilo na bino aza na makambo na ye ya basi hein? Moyen tosangana na ezali te. Mibali ezali te. Makambo ya soni esengeli mwana asala ngo na kati ya, ya mboka na biso ah. Banda bokoko nsiku esesa esalama Ke jamais mwana mwasi oyo jamais akende kozwa mobali ya mboka mu mususu. Soso ya quartier aliaka pe na nda ya ndaku. Eh, tala oyo likambo mwana asali. Fumu, soko ngai nazoloba boye, d'autre part aza bokilo na ngai. Soko ngai nazoloba boye fumu, Mibeko ekweya na. Mboka. Oyo akoyiba aza na etu. Etumbu. Oyo akobuka mibeko aza na etu. Etumbu. Oyo akosala ekobo aza na. Etumbu. Mwana mobali oyo azwaki linioko. Mbote bino. Oyo azwaki linioko na bilanga ya mokonzi Leyo Manaja azwaki etu. Etumbu. Lelo ekweyeli mokonzi na makolo. Bon. Decision ezali de. Decision. Yango oyo ya ngai. Fumu. Fumu. Ngai naza moto. Ngai nazali tata ya mboka oo. Oyo. Soki namoni mwana na mabe nakoya kofu. Fofunda. Ngai nakoki kolinga mwana akwea na mabunga te. Azali mwana na biso. Yango wana ntango namoni mwana na mabe nakimi mbango epai ya mokoo. Mokonzi. Mpo nafunda mwana makambo eza mabe te. Voilà. Eh, fumu. Ah. Osala nini ngai? Fumu. Ntata yo lenka walobe. Bokosani mwana na ngai makambo. Eh? Eza ya solo te mpo na mboka oyo nani abungi te ke mboka oyo mosusu toyokanaka te na bango. Bongo mwana na ngai lobota akende kosala eloko modele wana. Bakoko bakulubela ngai, bakusambisa, bakusambela na ngai. Mwana na ngai, bamona ye mboka oyo lokola aza mwana kitoko. Yango balingi mwana na ngai te, balingi ye te. Ngai nasala mabe lokola nabota na mokonzi ya mboka, lokola nabala mokonzi ya mboka. Nga nakuluka. Eh, ah, de. Comment? Bato bazoloba mak... Oyo. Non. Non. Naboma motu. Balobi kanga. Ok. Ya yo nini? Mama losaka. Ah! Lobota. Outi wapi? Yo outi wapi? Outi na elanga ya ndembe. Te esika ngai namonaki yo wana. Namoni oyo ya ngambo. Outi wapi? Luba, mama yaka. Nauti na elanga ya ndembe. Yo bozali kola bawi ba ba mwana wana. Lobota mwana na ngai. Yo outi na webe te. Mama yo moko loba. Lobota. Talo we alobi amoni yo na webe na mwana mobali ya mboka oyo tolobanaka te. Ngai ata loya kobuka lokuta, ngai nakoloba likambo solo. Loba. Loba mama. Loba lekao. Loba. Tata, soki omoni ngai nakopopola-popola nzoto na ngai boye, ngai nakosala elanga na ngai na kati na elanga, namoni tata Lowi. Tata Lowi aye na kati na elanga na ngai, alandi ngai mbango, abwaki ngai na mabele. Ngai naye nabima mwasi na mobali na mabele, tata. Mpe tala zelo, tala zelo na motu na ngai, tala zelo. Mama, mama, mama. Lokuta boye. Lowe. Olandi ngai na zamba, olandi ngai na zamba. Eh! Lokuta boye. Nzakomba na ngai. Ya solo tata. Eh! Moto elenge makambo. Hey! Hey! Lowe. Hey! Hey! Kumu. Mwana ya ngai. Ah! Mwana ya ngai. Yawa. Hey! Tala. Eyele nkama moke. Te. Nkashi. Le nkama eyele wa foto tala ngo malamu. Tukutala, tukutala papa. Na ya ngai pe te. Soki le nkama oyo. Ya solo ye mwana monkonje. Ye mpaka lowe alalaki ye na zamba. Ha. Nkashi elingaki nani afuna moto ya liboso. Mwana to monkolo. Mwana. Ah. Ah. Ebongo lokola ye mwana oya koloba ngambo. Nkata mpe aya koloba ngambo. Esolo esengeli esala nini? Eyebana. Le nkama oyo esengeli na biso tofongola mini miso. Mpamba te ete na nzele. Ata ewumeli na mai. Me nkolo, mposo, nsanza, mbula ekoki kobongo na ngando ata mokolo moko te. Bosolo eya bosolo. Voilà! Enyenge enyengerekete tokokene kasi na monzela mondele bukaliaka liaka kutatangila beto ese na monzela. Kidiba. Voilà naza nécessaire na mboka. Ah, yo, yo kutu te di comment? Comprendre ngai quand même. Bokulaka. Ngai naza mokolo. Nakoki kotambola na lokuta te ntango mosusu naye kaka mbala moko boye mpo naya kopesa nini lokuta na kati ya boko bokonzi. Oyo ngai nalobi. Ntango mosusu nalingi nabima zoba likolo na yango. Soki esali ete ngai nalobi lokuta liboso ya mwana na ngai lobota, ah, elanda nzela na ngai. Ah, eza na bokonzi na ngai, elanda. Ah. Vale na yota. Linkamo yo biso banso toyebi na mbuka yo. Soki bosolo ezali kobatama batama, tobimisaka yango na leka monene na mbondo. Ah. Voilà. Voilà. Fumo bosolo eyala nene na mbondo. Fwamela. Yango wana. Lokola mwana afundi mokolo, lokola mokolo afundi mwana, tokoki kopesa te lezo na mwana. Kasi mbondo nde moto akokala likambo. Voilà. Mbondo be mbondo. Keka. Nga nazonga mboka ba bota nga pembeni ya ba ndeko ba nga. Tika ngai nazonga, nazonga na mboka. Minyokoli ya mokili eleki nga, nalembi o. Tika ngai nazonga. Tika ngai nazonga mboka. Botika ngai nazonga mboka ba. Lobota. Lobota. Oh. Ah, yo mpe. Oh. Kamwa. Nakokufa kaka mpo na bolingo. Lobota. Mokolo wana na nzela mayi nayebisi yo zala mayele olobi na nga tonga munoko nga na tongi sikoyo nani afungoli munoko? Esengelaki osala na mayele lobota hein? Osali nini? Nakokufa ye. Tata atiki ngai nakufa. Tata atiki ngai nakufa. Mbondo! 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 Yele be jibe wo jibe wo mwa baga jibe ile ntika. Oluka mankawa yi ntalale nkawa mpemene na yo wayi eyala ngiwa wayi. Ye mwarba ye lelenge wo mbondwa mbondwa ye mbondwa ye mbondwa ye ke kwa waru ye mbondwa ye mbondwa ye o mbondwa ye mbondwa ye lelelelele mbondwa ye ngelele ngowa waya o mbondo ngo wo. Yibela emangale beyibendebetibo filema mulubutuko diemfo mwambo. Asala nyonso mpo toza bato na esengo. Awa bongo komela mai pembeni baleki baligatoro kaimanya mama ya kozila bino Hermene Kaba o de Cologne. Nzambe apesi lupe bakali beduze na mapamboli. Jogo face à toujours fashion. CNN ebelela bankumu, belela bampaka, belela bayimbelelele. Chiro Chamala Elombe. Yves Njoli. Papito that's very I'm strong. Jacques Luminuku. Lady Prudence, l'ingénieur le plus fashion. Bolingo yei bolokete Francine Saïdou Ogidi Kabaka. Nabotama mokolo moko lokola basitu me yo nde bonheur sentiment na nga Papito Las Very Armstrong. Ne t'en va pas, reviens s'il te plaît, ne t'en va pas eh. Po bolingo eza na motema. DJ Frank oyo ya Kayembe Ndemba, Eric Ndala na Richard Kabala. Pablito leader ya Rotterdam. Eli Koboy. Feli Bezaze. Salon Franck, le maire de Bruxelles, okomela nini? Kobosana te Salon Franck New Look, donc banduka sika. Décollage immédiat. Salon Franck na Bruxelles. Henri Capel, mon major. Oyo to alekaka abela sika abela kati ya suisse andi café Franck po osepela okoti mpe soki eza na ete okota boption malili, soki na moi, soki na hiver bien chauffé, na été c'est climatisé, bameza ebele okota mpe tarif mo raisonnable. Est-ce que c'est le meilleur? Tout simplement. Salon Frank toyaka awa mpo toyebi ke bandeko na biso bazali awa, suki na biso baza kos'occuper yango très bien. Salon Frank c'est le meilleur, hein, c'est le top des top. Toyaka po hygiène, tout ça eza propre, donc nyonso quoi. Salon Frank parce que cadre ezali bien, accueil ezali bien, mosala mpe ezali bien. C'est la raison pour laquelle yango biso toyaka awa. On assiste à la qualité et non la quantité, quoi. C'est pour cela. Parce que c'est le meilleur. Ce qui est le meilleur, il faut toya. Yango toyaka po eza meilleur. Il y a pas un meilleur salon à Bruxelles, hein, et ambara tous les jeunes garçons bien en beaucoup, donc, et on donc faut les gars pour me tourner ça bien, il faut les gars chez Salon Frank. Et on doit toujours ouais. Parce que c'est le meilleur. Salon Frank na Bruxelles, nakokufa. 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 Oya kodécouvrir biloko so ya sika to kosala mpona bana ba créativité, bamakambo ebele ebele vraiment, donc faut boleka boya komona ba création ya sika. Merci beaucoup. Venez souvent, venez, venez chez Franck. Salon Franck, le maire de Bruxelles, okomela nini? Venez découvrir chez Armen Kaba. Il est temps. Oyo ya sika. Eh, eza ya sika papa. Eza na 10 euro. 10 euro. 10 euro papa. Eh, eza na 10 euro. Non, moins cher, mais kuna na mwa 15 euros. Il est temps. Toza awa na port de Namur, on est chez Herman Kaba. Oui, rendez-vous cassette quoi. Donc ba stock tout ya sikeyaka. Donc olinga kosomba côté biloko ba ngwanzo mo bima donc vaut mieux chez Herman Kaba parce que apna toza assuré quoi. Il est temps. Ba biloko minga ba original ta neti nga na kutu zwa yanga puis na après bien quoi. Donc eza lokola neti otombola kaka Congo quoi. Poso osombi chez Kaba aosala mpe ba art bien na kini quoi. O Nzambe, mpo na nini boye na bomoi na ngai? Bolingo te ya ngai nini? Oyo biloko ba boule ya ba salif ya ba demi prix wana donc ebebisa ba DVD donc chez Man Kaba c'est bon quoi. Il est temps. Tolobela forme te, toyei kolobela makambo vraiment heure moko soutien ya trop esalaka nga mawa ya trop mpasi mingi. Oyo mpe ba cassette Hermene Kaba aza na porte, oleki oke pa India, oke pa ya Ndibu, or que bango ba très solidaire. Tozala lokola ba Ndibu, lokola ba Italien, lokola ba Ouest africain. Esalaka mwa bien. Mwana mwana biso azo bosser pendant plusieurs années. Mais maboko oyo moko ezosanga esalaka bien te. Okoya pene oleki moko oke kote mosusu. Ya mabe mingi. Hermene Kaba totie maboko maison eza wana. Donc so okoti omona na se cabine à fond likolo grand maison donc nyonso kolinga ezali. Afrika batelemani e ngonga ebelemi. Tellement bato ya miniature baleki mpe to awa bon bopesa yango bachance trop te kua talaka baplay ya Bruxelles tokotaka na maison oyo maison. Il est temps. Donc il est temps pour tous les Congolais de se retrouver chez Armen Kaba et surtout qu'il y a les DVD à très bon prix. Très bon. Tous concernés. Moko akotelema mpe akobune kolela na biso akopangisa mai na miso. Aleluya. Elonga na ngai na kombo nde na Yesu. Nazali mwana ya legwa degwa. Yesu kati na ngai elikya nde na nkembo. Oyo asimbi ngai asimbi liso ya Nzambe. Ata libula bakosi nakobanga eloko te. Oyo aza na ngai ye nde nkosi na Yuda. O nazali ya Nzambe banga te. Ata kati ya molili. Kolo merci mpona manso osali. Pour la beauté de vos cheveux, il n'y a qu'une adresse. Les salons de coiffure, Bon Génie Coiffure, chez Franck Mbambi, au 81 route des Grigny, centre d'affaires Les Iris. Rissorangis, à 5 minutes de la gare des Grigny. Téléphone et fax 01 69 43 70 95. Bon Génie, coiffure mixte, afro-antillaise. Bon Génie Coiffure, chez Franck Mbambi. Un salon de coiffure pour tous, hommes, enfants, femmes, à un tarif défiant toute concurrence. Pour vos mèches, perruques, coupes, tresses et nattes, ainsi que la pose d'ongles, spécialité à Manzaka. Rendez-vous au salon Bon Génie Coiffure, chez Franck Mbambi. Vente de divers produits cosmétiques, CD, DVD et cassettes vidéo. Bon Génie Coiffure, les passages obligés de tous les plaies et de toutes les stars. Tout pour la beauté de votre chevelure. Des belles tresses pour les mamans et les ravissantes créatures de Dieu. Bon Génie Coiffure met à votre disposition un personnel hautement qualifié. La pose d'ongles, Manzaka, Kobongisa suki na bino, ezali mosala na biso. Bon Génie Coiffure, chez Franck Mbambi, au 81 route des Grigny, centre d'affaires Les Iris, à Rissorangis, à 5 minutes de la gare des Grigny. Bon Génie Coiffure, eza bino nde basusu te. Une touche des professionnels qui n'hésitent pas de visiter le salon Bon Génie Coiffure. Et comme moi, ils ne seront pas déçus. Salon Bon Génie Coiffure et Pandeko na biso Franck Mbambi. Kalonji. Ezali te na miswi litama mpo na kokanga diction ya elengi na yo. Maida Dembo, Celia Patou Keita. Maloba na yo adorable yembelaka nga ta na litoi, nakoya kokanga esala molimo nzoto amibembo. Awa toyali na kati ya workshop de Düsseldorf na Allemagne, totekaka yango e detail. Toa na bacabine téléphonique, toa na bainternet, toa na place toestafaka bato baliaka, totekaka babilamba, totekaka bacarton poisson, totekaka presque tout, bapondu, bangaingai, bakwanga ezali, banzongo ezali. Et puis soki olingi okoma awa ya mosika te na gare ya Düsseldorf, presque pemesi ekiti. Numero ya telefone na biso mpe ezali yango oyo, 0211 220 36 29. Numéro portable ezali 0160 670 25 50. Avenue na biso mpo ezali yango Strasse numéro 94 na kati ya Düsseldorf Kobabilka. Na kosepela melomane to alingi ya komona place oyo, ekozala esengo mpo na biso nyonso baafricain. Soki okumbami, soki ofukami, soki ozobenga ngai. Marie François Dino tala nsima. Oh, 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 oh. Aïe, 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 eh, oh, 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 oh. Likambo na ngai te o ya ye moko. Mwibeke ngola lenkaba ye mwane ngala helale. Kengwa ye kengwa ya. Mambo, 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 ye mama, ye yawo, ye mama, ye mbo mbo mbo, wawa ye ya. Udule kudia, udule kunena, udule kunwa, udule kusuba. Yoka! Ekoyi! Ah! Yo. Time for, yeah. Fumo! Ntana lenka oyo ememe bishamba. Eyele bankongo na biso. Eyele baye na bomoi. Eyele oyo bakufa. Bayebe lenkamo, lenkamo oyo. Bishuka te. Fumo. Mosala oyo bapesaki nga buruburu mobima. Oyo emesana kosala wa ya mbondo. Boyebi ntina mbondo ti. Nga nabosani yango. Moto te tata. Kirika. Wakabe moto. Bon. Ngeka laba yibe laba telefone. De alala yibe laba de ko yibe landa ko. Na mboko yibe lobaka boye. Moto motaka na tika maboko na poche. Te. Na loketo. Bon. Mbondo yela wa. Tokomona. Na mboko yo toloba boye. Soki nkobo na yo etondi. Esengeli osala nini? Omela. Likambo esalame. Bankoko bamone. Bamoni. Biso na bana mboka wana toyokanaka te. Toyokanaka te tata. Moto nyonso ayebi boyebi susu mokolo mosusu nsoso ya mpamba ake kokuma zemi abuli maki kuna libanda tosalaki nini? Tomamaki ye, toliaki ye kaka wepa ya mokonzi. Ndenge etaleli lokolo bayeba te kuna bakotaka te. Kasi etala likambo ekweli yo na makolo, likambo ekweli makolo na yo moko mfumu. Na mboka yo soki moto aza koloba bosolo te amelaka nini? Mbondo. Soki moto abuki mibeko amelaka nini? Mbondo. Soki ye akosi amelaka nini? Mbondo. Mfumu. Fumu ya yo makambo yango wana. Ah. Ah. C'est quoi? Oh. Wana aza na likambo. Etali yo. Bino bankoko. Bino botiaka ngai na bokonzi na mboka oyo. Ya Lobaka na ngai soki likambo yali mbondo akokata likambo likambo akokata likambo. Nalobaki awa. Lobota. Natunaka yo mbala bo misato. Nalobaka na yo lobota. Okendeki na webe to te? Olobaka na ngai papa nayebi te. Ebe lelo bakoko balobi okomela mbondo. Ah. Lobota. Oh, kamata. Ano yun? Ah, Akobamisa bato pamba. Ke lowi. Eza ya solo ngai namonaki loba te. Tata oyo olingaki kobomela ngai mwana mobali na ngai. Namonaki ye. Kindoki, kindoki! Seke yo omelaka diamba, obomisa mwana bato. Oui. Na mboka na biso soki obuki lokuta, oyibi, osali ekobo, tosalaka nini? E yo ozali na kati ya bankumu. Kobanda lelo okoki kosangana na bankumu elongo te. Ah, esi. Na maki! Olingaki tobomela mwana na ngai. Hey! Anyokamaka mingi na bomwana na ye, batambolaka na ye bamboka ebele, napesaka ye bikila ya lolenge nyonso, balatisaka ye basinga modi nyonso na nzoto. Nakanisaki ete ezali nde lobiko. Bakimi mbula na kati ya ebale, babosani ete. Lobota. Boni. Malamu. Outi wapi boye na se mopepe boye? Okomo te, nauti koni. Naza na esengo mingi ndenge namoni yo. Oyebi te baboti na ngai basepelaka na yo mingi. Yango amoni bakende komona baboti na bino, baboti na yo, mpo ete biso na yo tobalana. Yo okende komona baboti na ngai, osi omonaki ngai? Omonaki ngai mpo ete komona baboti na ngai? Ngai nakobala yo te. Ngai naza na mposa ya kobala yo te. Lobota. Baboti nde banzambe ya se te? Banzambe ya se, banzambe ya se nde baponela ngai mobali oyo ngai nalingi to oyo ngai naboyi. Nalobi nakobala yo te, naza okomona mopepe ya mbula. Ngai nakobala yo te, naza na mposa na yo te. Tango baboti basi bayokani, lobota okei, bongo olobi nini? Nakende te nde makambo yango nakosepela na yo te. Na mbula ya yo baboti na yo bakende koponela yo mwasi. Bo kasi sikoyo olobi nini? Oza mobali ya bolole vraiment. Naya kotala yo mpe na ndako. Komeka kutu te. Lobota, ya solo okei? Naza na posa na yo ata moke te. Lobota, bongo ngai nakotikala obe boye? Oza mayele te tata. Lobota! Lobota! Ozali mabi, nakoyebisa yo, ozali mabi mpenza mabi. Te, Nzita, yo oloba na likambo nini? Hein? Oloba na yo likambo nini? Yo oloba yo ya mwasi yo. Eh, ngona no nazali lisusu mwasi te. Nazali lisusu mwasi te. Nasalili yo nyonso. Nabalili yo mwasi na mbongo na ngai ya nani ya lungwila. Lelo yo mwasi wana aye kopesa biso mwana. Nzoka nde yo moko moto otindaka ya finga ngai te. Nini likambo na nga ko Nzita? Moi makasi olobaloba bo likambo nini? Ngonano ya solo nguma aloba na mokili mutu malamu azali te. Nzita, likambo nini na ngai awa yo? Likambo nini na ngai Nzita? Moi makasi otia nga makele mpua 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 likambo nini? Likambo nini na ngai ya libusu na ndako oyo ya ngai nasali nyonso basi oyo babutaka te basalaka. Nabaleli yo mbo mwasi na mbongo na ngai ya lungwila. Sikoyo obalukili ngai, nakomi nemi na ndako na ngai, okotaka te. Tozalaki kokabula mikolo minei epai na ngai, mikolo misatu epai na ye. E sikoyo naza lisusu mwasi te, ngai mwasi lisusu te. Mwasi, mwasi mpama. Mwasi nani wana ozo koloba? Ngai oyo. Nzita. Eh! Manga na nzoto yo. Mame! Biloko wana nalambaka sikoyo kaka na bani. Mama mama mama. Mwasi oyo kizoba zoba muyibi ya mobali. Mama mama uya watu bunda lelo lelo kumona ngai. Oyoka makelele eza kuna. Mama kulutu mikolo nyonso soki eza likambo bango na mobali na ye ekumi ya ngai. Nake koyoka soki makambo nini aza kosala. Yo kontinaka eh? Aza koya. Ulambidi mobali na ngai bankisi ye bankisi oyo yo yango wana bandi koboya ngai oza koyoka nakuti na mobali na ngai mosika okokoya kokabula ngai na mobali na ngai te nakoyebisa yo iloko nini eh? nga motu nabali yo nalobi na yo eh? Libala ezalaka mpona bankisi libala eza mpona bankisi mpona nini aza kobuya nayebisa yo ko odingi koswane mobali na yo te ngai nadikisaka mobali na ngai naswanaka ye bien nalalisaka ye na mbeto moko ya kitoko Nasukolaka ye tango mosusu navandi naza kokata ye manzaka. Yo oyebi kokata ye manzaka? Nani yango eh? eh. Oh mama nasukudi mwana mbwa meso. Nasukudi mwana mbwa miso. Ngai mwana mbwa. Nasukudi mwana mbwa miso. Oza kobina. Yo kende kuluba. Ngai mwana mbwa. Eh! Ngai nazali mwana mbwa ngai. Oh, tika ngai makelele awa. Eh, Oza koyoka? Napesaka ye respect mingi lelo ngai nayibisi yo naza na mwana na kati na libala naza kuswana ye mobali yango oza kufinga ngai nazaka te naza kufinga yo te nzambe oyo opesaka bana kufinga ngai nzambe apesaka bana nzambe aza na likambo moko te bisali na yo oza kokamwisa bakisi bakisi nde oza kosimba na bakisi tika boye Mama, mama, nini? Oh, nini makambo soni boye ko mama? Botika makambo bolole boye ko makambo nini oya osala? Yiba ngai lelo yo. Ngai naza komona ye lokola zoba. Aza komona ngai lokola zoba. Mankutu, mankutu. Akuyuka te lelo. Lelo oyo makambo nyonso asalaka. Botika nano makambo soni boye ko. Lelo nakobuma ye. Mutu aza koswa ngai ye. Aza kotika. Aza kokwangola ngai. Oh, makasi iswa. Uswi. Uswi ye mutu na nzingi na beti. Uswi ngai. Aswi ngai kobodo. Eh? Soko mokolo yo okuta ngai na yo kobunda, soko opekisi ngai na koyoka yo. Yo komona nde aza koswa ngai lokola lusala ba Botika makambo ya makambo soni mama. Makambo soni nini? Nani azalaki kolamba bakwanga na ngai, aza kofinga ngai kuna. Na bino na bino bobunda mpele Aza kofinga ngai mpona nini? Aza kofinga ngai mpona nini? Lelo oyo bolele bakobuma ngai lelo. Lelo soko okati bilai na ngai ya pa. Bilai ko lelo yoko lukaka ngo. Lelo akomona. Akomona. Tala bato batondi bato batondi na balabala baya kotala bino boya koyoka yango esengo. Hein? Boni makambo soni boye ko? Ozo koloba te pona nini? Bodo. Bodo die. Nini? Ndenge namemeli yo mwa mongwele. Lobota makambo na ya komona makambo ya kolekela ngai mikolo oyo na bomoi na ngai nayebi te. Yo okoloba Ngai pe nakozwa mbano wana epa na biso. Lobota oyebi oyo nga naya komona te, naya komona bimona mona ebandi ndenge nini tata na ngai basala basala lingomba na mama baluka babalisa ngai mwasi oyo nga nalingi te, mwasi oyo nga natia ata litoyi te, eyalaka te ekoki kosalama te. Pardon, se bongo pe po na ngai bakopesa ngai mobali oyo ngai nalingi te. Ha! Na tata na ngai. Akopesa ngai mobali moko kuna nalingi ye te. Yo ondimi mwasi wana? Nakondima ye mpo na nini? Ngai nandimi ye te. Sikoyo lokola ngai naboyi, oyebi tata na biso nde ngai nayali awa, naya mwana mobali kaka mpo na nkombo. Tokonyokama boye, tomonanaka na zamba lokola, lokola bamboloko mibale, lokola bampunda. Tondima kaka, lia nanu kwanga, lia nanu kwanga. Na bankoko yango ya biso pe soki likambo nini yango bawelelaka bokende kokabola mboka mboka tosi tokoma bato moko nani bokende koyala binemi oyo ya bambula bambula na bankoko toya kobotama toya kokuta binemi oyo soki ya soki soki ya ndenge nini bato bayokanaka te. Ezala pe nini? Nga mpe nayebi te tilo nakotuna tata oyoka lelo lobi soki ake ake komela balotoko na ye akojonga boye kao se te se lokola bebe abotami lelo aye na Ata tata na nga pe alobaka te. Ayebisaka ngai te to. Nga monioko ya boye soki ebandi. Lia nanu. Mokolo mosusu nga namelisi yo nkisi nga mpe nameli nkisi ale tokufi nkomese epesa bango toli mpo toko toko moniokama boye ti wapi? Wana tokozala lisusu te lia nanu mokwanga. Ma nanu kwanga. Lia se boye olobi tata na yo apesaka yo okozwa okwaka liso eloko te ni na, na, na koloba okwaka liso eloko te. Oyebi naya kolia boye kaka mpo na bolingo na yo. Mokolo wana mama aya koloba Keba na bana basi ya mboka wana, tango mosusu ndenge toyokanaka te, akoya kotiela yo na nkisi na, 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 na kwanga, abome yo. Akosi. Mais lokola nga nalingaka yo, nayebi naya kolia kaka mpo na bolingo. Mama na yo akosi. Nga nalingaka yo mingi. Ya mwa kwanga oyo. Oyo mbisi ya la mer. Nakendaki na, na, na liziba, nazwaki mbisi te. Nga mbisi oyo ya la mer nga nalinga yango te. Mbisi mobimba boyebi te bakanga yango na nani? Eh? Molobi na yango eyalaka nani? Eh? Mbisi mobimba makila eyalaka te. Eh, olia yango kaka mpona Balobaka nzala. balesanaka boye. Eza bien, eh? Nasali yango bien te. Nayoki yango bien kaka. Yo olesi nga nga nalesi. Nayoki yango bien kaka mpo yo moto olambi te. Yo olesi nga te nga nalesi yo. Ah, ja nano. Nga nakoki kolia mbisi bakanga na moto mosusu. Ah, ngai vraiment. Bakanga yango mpe wapi? Nakomi goigoi. Bakanga yango mpe wapi? Yakuta soki wapi? Mama nga maziba ebele. Kasi naboyi kokende na liziba ya mama. Noki ta kotuna nga mbisi wana okei na yango wapi? Soki nzala ekangi yo soki Yango wana nasombeli yo la mer oyo. Mpo bayeba te na ndako. Falo olambela nga ata minkenka, ata misili. Na nga nasala mpe ata beve ya pondu nayela yo, mais mama na nga alingaki atuna ngai. Ata biomoli. Okei na yango wapi? Ata biomoli, ata nzenze. Alonga. Inutile, bokima te. Nani yo? Inutile. Bouge te. Je m'arrête, je m'arrête. Asengai! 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 Yaka! Asengai! Yo meka okende. Vilanga wana. Vilanga wana. Vilanga okokanga. Vilanga. Tata na yo na mboka aza kondima te. Kanga. Kanga. Yo, kanga, kanga monoko. Kanga monoko. Alobi ye. Nani awuti komela mbonto? Oyoka te. Nani ameli mbonto? Yo te. Yo oyoka, oyoka kaku. Ye sonsa bwe. Nalobi na yo. Mbondo liboso omelaki osanzaki yango. Oyo kosanza te kotikala yo. Mpo nga moto namoni bino. Pardon tango azoto ndenge oza boye pardon koloba makasi te nakopesa eloko nyonso osenga ngai. Voilà. Par exemple. Eh, nyonso. Nyonso. Nyonso tango anzo nakopesa yo. Soki olingi tata na yo ayiba makambo oyo te, pesa eloko wana na malembe. Nakopesa nyonso. Okopesa nyonso. Kaka moko nakosenga. Nakopesa. Pesa. Ata mibale ata misato nakosenga. Moko moko. Mata. Sala noki nayebisi yo. Na mati deja. Na nini? Nafukamaki na mati. Nakende kofunda. Nabi kofunda te. Mama, mama, mama. Nayebisi yo ndenge wana mata na minute oyo mpo nafunda te nga na yo mwasi na mobali toyokani. Sia! Sia tata. Sia! Sia mama. Ngai nabima makango na yo tango ya nzoyo ngai nazali mwana mokonzi ya mboka. Eloko oyo okoloba ekosalama te epai na ngai. Soki olingi sala oyo yo olingi. Sala oyo ngai nalingi. Okay? Okay? Mwana mokonzi. Okay? Mwana mfumu. Okay? Ayo tala. Bodo, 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 bodo. Bodo oyo te. Bodo, bodo, bodo oyo te. Bodo ngai abika yo. Bodo. Eh, tata. Iki likambo. Tena. Na, ndena. Ah, mwana oyo. Iki likambo. Tena. Yo na na mbangu boye. Iki likambo. Tena nani nani nani. Ngaba tena nge uchwa nani na eh, mboloko sikoyo. Ntango nalandi ba Mwana, iki likambo. Oyo mboka enemi na biso yo oke osani kuna. Bodo, nga loba likambo yo yoka te. Mwana, oloba na makambo. Eh, tata ngai nalali nde mboloko sikoyo mbolo asali mabe aya obelela ngai aya obelela ngai oyo nga ntango bango bakomi mpena aya obelela ngai ngai moyibi nga. Mboloko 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 kuna zamba inimi awa zamba na biso yo kuna akende osala nini bodo mwana ngai luka ngai kamo papa ngai luba likambo ye ayoka te Eh, bodo ozuki te te nazoki basali likambo te loba na ngai te te na mbolo nani nani basali na eloko nani. Bodo bodo. Oyo likambo mosusu oyo nalanda mwana. Tokokovwanda te na kati ya mboka Nzambe apesa biso moto amonaka makambo. Yo. Mbote bino. Mbote. Ekendele na mai, bana bakomi kobanga mai. Bana na butu ba ndoto ya mabe. Ememi nga mokolo. Nini na kati ya mboka? Bilanga oke kokuna eloko. Mbuma malamu. Eyali te. Okende na mai oluka mwa mbisi ya kolia. Okomona eloko. Eyali te. Eh. Ah. Ebongo biso bakonzi. Boyiba na ntango wana likambo. Papa, pardon. Soko tozoloba likambo ya motuya, likambo ya mboka, oza na mot à dire ya koloba te. Ah. Pamba te oza na elanga te, okendaka ebale te, balambelaka yo te. Na kati ya mboka oyo oza na valeur moko te. Olandi? Nakozala nécessaire. Nakozala nécessaire. Olandi ngai? Fomo. Ah, Fomo. Fomo. Soki omoni na mboka bansoso bakomi kolela na moi makasi ya nkawa yale. Nga na buru na butu naya kolala mponge, naya kolala mponge, namoni na ndoro na nga lebar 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 wana ye awa njojo lebar na makolo na ye ai makolo ya moro awa ye lebar awa makolo kasi mankolo ya mboka na biso te. Natelemi shapi natelema njaka ngai naloba ah! Oyo ya mboka na biso toyebaka yango eya ya bampaya buru mobimba na ya kolela na ya kobenga bakoko de atire boya bakoro bayebe nkebe nkoro ba na ya kolela bankoko lenkango ya wape mfumo lenkango eya na makolo na biso elenge koloba lenkango ya mosika kasi eya koya mpembeni okokende belanga oke kozwa ndunda oya kozwa tala mwana litita meke mfumo Makambo eyala na mboka oyo soki oteleme te c'est fini. Mokonzi ayoki aza mwana moke te ye mutu azosunga biso na mboka tikala na examen tidie tuna bakoko qu'est-ce que ezoleka na mboka oyo biso tokopesa reponse. Allez. Bokende te. Nga namoni. Ah! Nga na mboka oyo nakozala necessaire na mboka oyo na bakonzi bakimi ngai. Na neni te naza bien mais baza kokima ngai. Nga namoni likambo ndenge esalami naloba bakimi ngai ekosuka awa te ekosuka awa te. Butwe butwe nzila. Mboka na mwinda oza koyeba te o baye bavandi na zelo mai ya pamba ekoma nde olo yo ndeko esengi te obanzaka. Mokili ezali kobeba boye. Mokili eza kobeba boye. Molimo na yo ezangi nde moi. Keba, keba oza nde kolimwa. Baudouin? Baudouin? Oh. Kubanga banga ndenge wana? Hein? Na zamba oza kokende lisusu te, kovwanda kaka na ndako. Likambo basilisilaka yango ndenge wana te. Ata ngai ndenge omoni yo, motema na ngai esepeli te. Oyo papa na yo aza koloba, oh, tokozwila ye kaka mwana mwasi oyo ya mbuka, ye moto ako bodo akobala. Ata ngai moko nazali kosepela te, baponi na yo mwasi. Makambo ya kala, mutu na mutu apona mwasi na ye alingi. Mankutu omwe ata yo oya na mwa ba idee ya alima, oya na ba idee ya sembo, oya na ba idee ya sikisiki, mais tata ya, tata aya, aya ko comprendre te. Yango omoni nga nakomi kolalalala ba mpongi boye, nakokende ebale soki balakeli nga mabe, nakokende ebale mbisi mbisi te, nakokende zamba nyama nyama te. Yo nakomi kolala se ba mpongi na lala be na se ba nzete se lokola mwa bolole se lokola mwa goigoi moko boye ma kutu nga na mbula na nga motaka baboti baponela nga mwasi. Tala nanu, tala nanu oyo ngai buzoba nasala, nakenda koponi na tata na bino mwasi, tala fiere aza kosalela nga. Omoni abalukeli yo lokola ezali maladi na bango. He papa. Lia. Mankutu bakoya bakoya kotia nga makelele awa ya kaka ngambo ya kolukela ngai. Ntango mama akoya komono boye lokola ya associe na tata. Ah wana baza bazoba. Ngai naza mayele. Zwa biloko papa, zwa, zwa olia ozwa nzutu makasi. Babalaka oyo motema elingi, oyo elingi motema te, omona esimbaka malamu te. Soki mama azalaki lokola yo nde bien. Eh. Soki tata azalaki lokola yo nde bien. Bayebaka makambo te ndenge omema bango mwasi na mobali. Eh. Makutu. Nalambelaki yo mbisi. Natiaki na kamwa ngai ngai na pilipili ya mobesu ya lia. Kulemba te hein? Kulemba te. Biso toza kopesa mibeko na mwana na ngai, ale yo oza kokamata oza koya makambo nyonso oza koluba wana naza koyoka yo. Natelemaki na nsima ya mbila wana. Yo okanisaka kokamata mwana wana akomi ya yo? Hein? Mwana azali mwana na ngai, soki topesi mibeko na tata na ye itali yo te. Buta oyo ya yo ya kopeselaka mibeko. Soni esilaka te. Lesipeki yo ngai naza kopesa oza komona ngai lokola zoba. Bado! Oza kokamata basani oza kokende na yango eh? Mokolo mosusu bakoloba no badia mama na yo yo mpe odie. Mokolo mosusu bakopesa yo nkisi tia mama na yo odie mpe mama na yo. Okanisi muntu oyo abuti mwana na ye kamata mwana na ye kende kobwakisa. Toza kopesa yo conseil yo oza kolanda mama kuluntu na yo. Ya buta. Nalingi yo buta. Nga nazali poliasi na yo te na buta yako kokumisaka mwana na nga lokola kizengi na yo. Buta ya yo ofandaki mbula ibele osubuti oya kokabula nga na mwana na ngai. Uhu! Bima ko! Bima! Olendaka lokola nkoso. Nga soki nakokufa nakokufa mpo na bolingo na yo bongo nakosala boni? Lelo tokosala bilanga biso mibale, soki bilanga tokosalela awa, soki koloba mbisi tokolobela awa. Eh. Ye lobota enda lobo. Nga nakobanga bato. Nga obanga nini? Nga kutu nga kutu natiki mboka na biso nakatisi frontière. Eh. Oyoki bankoko na biso. Babanda koyokana te. Naye komona on dirait Tokende kokamata mabele moko boye soki na mboka nini yango koleka mboka na biso mibale, totonga mboka na biso kuna oyebiki naya koyeba te. Nga mpe namoni kaka bongo. Tokende na biso epai mosusu, moyen ya kosala yango ezali te. Nga naya komona lokola to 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 toluka ata nzete moko ya molai tosala ndako likolo lokola zala ya bandeke bato baleka bamona biso te nini anga vraiment mintola bazo yo tuna oleki na yanola yo oleki na yanola yo. Kokima te, kokima. Kokima te. Nakufa yo. Na mboka mopaya toyokanaka te. Tika ngai. Nasali nini? Nasali nini? Yo yoka te. Pardon tata. Yaka. Pardon. Pardon tango nzo. Tango nzo pardon. Nalobi ya kanga kanga monoko kanga monoko. Pusana. Pusana wana ubako na se. Bon, yoka ngai yoka. Pardon tango nzo. Yoka. Bon. Mwana mobali wana. Yo koyoka te. Abandaki kosunga ngai na kokata koni. Nasala matete asungi yo namoni ye alingi amata likolo. Ye ntango nakweyaki nde alingi atombola yango. Okweyi. Nakopesa lelo na mbuka. Pardon tango nzo. Yo kanga monoko. Yo wuti komela mbondo kala mingi te. Oza na ekobo ya boye simplicité ya ekobo mpo na nini? Omeli so omeli mbondo. Bon kanga monoko na yo. Kanga monoko. Soki olingi te awa naza kokende koloba epai ya mokonzi epai ya tata na yo. Yo mwana mokonzi mobimba. Te tango nzo, te tango nzo. Lelo tata na yo akoyiba. Soki olingi tata na yo ayiba te kanga monoko. Oyo mbala ya boninga nakangi yo boye. Okufi nakofunda epai ya tata na yo. Nakofunda epai nakokanga yo ti tata na yo akoyiba mpo ye motu akomokangi nakango yo na ndenge wana eza malamu eza ndi yo nakangi ye ti nga moto nakangi yo te nga motu nakangi ye namoni ye okobongwana te okobongwana te ozochange na bilongi te namoni ye na mwana yango moto esimbaka te oleka bilongi mosusu yoka nanu nga nde nakangi ye ndenge oyo mwana mobali wana akimi nalobi no wanzu lelo lelo osuki nga bakomisaka lokola esundo likolo na bino nakoma eloko ya kobwaka na fulu yango yango nangiselaka te nzoka nde bino mibale oza ndoki ngwanzu ngai ndoki yango limusa muka yo zila na zila bon tika zila simbaka elamba bakomisaka lokola cheval na nani simbaka elamba bolole likolo na yo kanga na elamba na moni tata oyo ndasaka na ngai yo oyibi nga na kombo nini oyibi nga na kombo nini ngwanzu oyibi nga na kombo ngwanzu malelo ezosila ya mbala misato oyibi nga na kombo nini ngwanzu ko eh mwana tozokende kolenga te simbanga na elamba simbanga na elamba kaka ndenge wana yo yo eh eh tozali awa tozali awa eh Tokomi. Kobanga te, kobanga te, toza na nzela ya mboka. Akei na mayaka na ngai. Kobanga te. Ezali elembo na ngai. Kobanga te, azali mwana. Bobangaka ngai te. Nayebisaki bino ezali ngai nde Ngwanzo. Akokenda mosika te. Naza komona ye, ye wana akei mosika te. Akokoma te. Zila. Wani bakisi esangaki. Nakufunda yo ko. Okasi nakotika bongo. Mokolo mokolo mobimba kaka kolima. Oza kosanze bilongi. Yes. Asala nyonso mpo toza bato na esengo, ata mitungisi ekomi nyoko. Elikya na biso epai na Yesu oyo alongaki kufa. Nini osalaki te Yesu mpo lelo nazala na bomo? Nini osalaki te yaya mpo lelo nakoma mozwi ye? Nini osalaki te Yesu mpo lelo nazwa bonsomi? Nini osalaki te yaya mpo lelo nazala considere? Babeti babomaki yo Yesu, ezalaki likambo na ngai. Babeti babomaki yo yaya, nyonso wana po ete nga nabika. Misama na yo elonga na ngai, netolama na yo. Kopusama na yo elonga na nga. Nabetelaka yo tolo. Jésus. Nayebi osala nyonso. Jésus. Nga na bika. Netolama na yo bikamwa na nga. Anyokamaka mingi na mwana batambolaka na ye bamboka ebele napesaka ye bikila ya lolenge nyonso Natisaka ye basinga modele nyonso na nzoto. Nakanisaki ete ezali nde lobiko. Bakimi mbula na kati ya ebale, babosani ete nyonso se mai. Bakimi kufa na ndako ya Bacercueil banini. Babosani ete ezali kaka kufa. Vieux Kofi mpe Falo. Na ngambo wana Nzoto na ye Litanga ya mola na kati ya Singa balakisaka nga na nzoto Yesu omekakatano ekomi kolanda bomba ngai mama Yesu. Butu soki eye nakomaka kobangabanga pongi nyonso elongwanga ngai na miso nayokaka bandeke banyama kobenganga na kati ya butu nasosoli ete bomona nanga ezalaki ya nazongi ezoboye nyonso basalisaka nga pai natele ngai Yesu nakomi na suka kasi mama ayebisaka nga boye atamboli na ye nazwi lobiko. Le travail de super Kilima. Donc, mikolo oyo hors du commun quoi. Avec extension, le village où vous allez voir avec énormément de plaisir le vieux Kofi en bikini. Et il y a aussi l'obésité, dans les gars obèses du groupe qui souffrent de l'obésité. À part Maman Tita, nous avons un autre là-bas qui est de l'autre côté. Vous le voyez. Alors, il y a plein de choses à dire, mais nous nous réservons de vous faire goûter ça. Et, nulle part ailleurs que chez Hermène Kaba. Hermène Kaba, quoi. Kaba Mounene ya Kaya. L'équipe qui joue et gagne. Version française, vous avez vu Niragongo. Maintenant, version villageoise, avec toutes les personnes que vous voyez ici, qui travaillent bien pour vous et dans un seul but de vous satisfaire. Et maintenant, Tito a pris une nouvelle étiquette qui est Ngwanzumene. Donc, Ngwanzu, avec un modèle de chinois comme ça, que c'est bien, c'est bon, mais c'est bien, c'est bien exprimé. Nous avons aussi le vieux Konano qui va nous quitter d'ici 3 ans. Donc, Germaine est en train de préparer un secret pour lui, parce que nous n'avons plus besoin de vieux. Il y a celui qui va nous quitter d'abord en premier lieu, c'est le miracle. Puis on a la mort du chef Konano, qui viendra le tour de Batasiala, qu'on va enterrer bien ici là. Naomi. Omoni obandi lelo George Mbana kesi ya sika ya topesaka nano kombo te mpo tobei kopesa kombo avant oyo bakombo kombo deja tozalaki na ville na ville omoni. Ah voilà, oza na raison. Bon, oyeba kombo na omona kaka kombo na ngo na ebandeli na générique. Bon, tosenga bino bapesa biso remarque okoza nango soki mwa baerreur ezali na kati ya pièce oyo, mais baremarque po toyeba nde tokoki koévolue yango toya nsima to eloko nini te ekosala malamu mpona yango mpasi oyo ekozala nanga kebisanga soki ya solo motema mpasi Nzambe yo nde yanona Ezali te na mituna na ngai, balobi ezali te na mituna na ngai. Yebisanga soki nakobika, soki mpasi oyo ekomemaka. Oui, en tout cas, namoni mama. Merci beaucoup. Là, nous venons de pratiquement une nouvelle expérience. C'est pratiquement un changement de décor. Lolenge moko natali baleki na nsima ndenge batikali kondima na ngai endimanga yo nde yalona omekili wetikali moto na biso te. J'espère que vous allez aimer. Donc, voilà, à consommer sans Bakopambolama awa na se, maladi ekozala mosika na bango, moto azanga kobota kozala te. Nzambe, mpona nini babinganga Pamela Milali? Mpona nini babinga ngai Kusi te? Balobi ngai nazali ebembe ya kolambola. Sia Pula, Jackson Mangala et toute la famille, toute la famille Mangala. Il y a aussi Tete N'est-ce pas, n'est-ce pas, n'est-ce pas, Thomas Louaka. Wera mukuna leta. Eh mama et Thomas Louaka veut dire. Donc, oui, ba toloka ba Thomas so vena ata 3. Ah, bon, pays à développer. Ça, c'est beau pays, mon collègue, quoi. Hein? Maman Blanchine, Maman Béa, et puis Maman Létine, et puis aussi Bibilia etalisinga Yesu oyo nyonso ndimeli yakomi ekelamu ya sika. Bototo nyonso ya ekwei na mai mbamba te asokomi mpona nini nanyokomona mabe bakoko banga basalaki bakomi kotangela ngai mikolo ya liwa. Bakomi kotangela ngai mikolo na misali. Bakoluka moto boyoka na sango to batala eza bazali baboto bazali bamiracle bazali bandeko na biso basi ya kano esprit ya bien, esprit ya bien, bandeko na Paris yo représentant légal na biso bayebi na monde kokuta na Londres ndenge eloko boye na Londres Pierre Kigana Roma Kikonga oh batula perebe Yebisa l'affaire Edo Mungu ke eza mopanzi na ye. Roger naye toujours namona ngo kaka ebele namona alors nazoya cette fois-ci j'espère que tokomonana nakokosala te kokanga telefone babengo mbala na mbala kaka kondor na yo ofungolaka te nayebisa mama Louise mwasi ya papa Soleil oza na kati nabosani te mama José ya papa Thomas mama Elise na boutique Betel na galerie d'Ixelles. En tout cas nayebi te na babinoni babisu na bino tala nayebisa. Il est temps. Nini osalaki te Yesu mpo lelo nazala na bomo? Nini osalaki te yaya mpo lelo nakoma mozwi ye? Nini osalaki te Yesu mpo lelo nazwa bonsomi? Nini osala?